Banekuni tronje, bamoni loboku ya nzambe. Yasolo bazonda tolake ba vivre miraka ya nkolo. Jésus-Christ de Nazareth asali ya minene. Nanzela ya bien-aimé dans le Seigneur, shalom, shalom, shalom. Bandekunyoso ya de la foi TV. Oyo bosepela kolanda émission ya bino Reyobot. Tika nzamba lola Jésus-Christ de Nazareth, kwa nzambe ya tata na biso de la foi, apambo la bino pe asala bino bolamu, eza oya bino bolingaka mingi na kombo ya évangéliste Jean-Robert Fumu, le fils du père, tata mesana Robert nga le commandant de bord. Tika nzamba lola apambo la notre père, et toyetsu na émission na biso o bolingaka mingi Reyobot, oyo tolobi la thème moko oyo tolobi le temps est proche, le temps est proche ngomba et komi ko belema temps eza nini, temps eza moment moko fixé o bato muta mokili pa koyekota o bato bakoki koyokana, mais temps oyo tosolobela awa eza temps oyo nzambe atya mpona vie ya moko na moko. Tolobi le temps est proche. Temps au tolobi les temps ya nzambe. Temps eza limite oyo mutako ikota pona makambo na ye. Eza limite oyo nzambe ata pona vie ya moko na moko. Ya tolobi le temps est proche. Siko temps oyo nzambe ata pona vie ya moko na moko. Temps oyo koniko koma pembeni. E bato ko comprendre. Bato oyo baza na ba révélation. Bato oyo bazo sosola. Bien-aimé, temps est comme une poche. Temps est comme une poche. Ceux qui ont été battus, ils ont été là, ils ont été là, ils ont été là, ils ont été là, mais ils ont été là. Mais je vais rappeler maman Moko. Je vais rappeler papa Moko. Je vais rappeler Neko Moko et moi-ci. Que temps est comme une poche. Le temps est proche. Bien-aimé, le temps est proche. Comment on a raté que toujours vivre. Mais il faut y aller parce que ma cambo est comme il le cas actuellement. Ma cambo est le cas actuellement, il faut ce cela. Que tant que comme il y a un zamabé, tant que comme il y a un zamabé, et bien ensemble, et c'est qu'il va m'y l'engela. Bien ensemble, il faut que m'y l'engela. Pour tant que comme il y a un zamabé, il y a remarqué mon qu'il n'y a pas évolué. Et ça l'a kabouété. Et bien, si nous sommes en train de Matthieu chapitre 24, nous sommes dans le premier verset, au moins nous sommes s'accomplir. Et nous s'accomplir. Si nous attendons à la Bible, nous comprenons que tout le monde est en train de la Bible, dans la révélation, nous sommes en train de faire un paiement. Le paiement est le septième jour. Nous sommes en train de faire un paiement. Nazareth est en train de Mukolo pema na révélation Bible lobi nzamba ozonga na 7e jour banda mukili banda déjà tant nzamba sali mukili kinoto koma na tanga Moïse to lekisi déjà 2000 ans or o comprendre yona ngai 2000 ans liboso na nzamba za déjà 2000 ans. Pour mille ans, nous avons besoin de jour. La Bible est nous avons besoin de 7e jour. Nous avons besoin de et ce qu'on remarque, c'est que nous avons qui nous Moïse, et ça est déjà 2000 ans. Donc, 2 jours passés, et nous avons besoin. Mais ce qu'on remarque, à partir de Moïse, c'est Malachie. Moïse, c'est Malachie. Vous remarquez que tu l'as ici déjà 2000 ans les sous. 2 jours les qui. Et ça les combien? Et ça les 4 jours. Vous remarquez les sous. Tu te rends combien? Tu te rends 3 jours. Pour Yesu Masia Nazareth aux hommes pour la paix. Mais qu'on banda Yesu Masia, qu'on y a naï na mukili, qui non lelo, tu l'as ici déjà 2000 ans. Et bien le bâtir, tu l'as ici déjà 6 jours. Tu te rends compte jour moko. Et jour moko aussi ton côté amo. Si quoi problème est bien aimé dans le Seigneur, tu y es bien gongaté, tu y es bien l'air,
Est-ce que na jour au pema auto koti déjà 7e jour. Alors il y a na 10e point d'interrogation. Alors il y a na 12e point d'interrogation. Alors il y a na 18e point d'interrogation. Alors il y a hernie. Tous à la 7e jour. Il y a un autre lobby, le temps est proche. Temps est comme une couverture. Moutama yéle. Au demeurer car la vie a retombé. Au demeurer car la vie y a ma critique. Au demeurer car la vie oyo y a côté la cabate ma poisonté. Au demeurer car la vie oyo y a qui monte ma ma bête. Pour moutama yéle, ce qu'il faut abanda comme il l'engue là, ami bongisama. Pour awele la bokonza likolo. Yaya, après vie auto zana ona mokili, ezana vie mususu eze la biso. Oye sengel tomi bongisama. Yesu masi ya lobi, na keko bongise la bino likolo. Likolo na keko bongise la bino, pwe sikanga na kozala bino peboya. Siko yona lola, ba tebele ba okota lola tepo, ba mi pesa ki na ba distraction mokili boye. Yango bien aimé dans le Seigneur, nazo interpellé maman moko, nazo interpellé papa moko, nazo interpellé jeune garçon, topé jeune fille moko, oyo azo se distraire. Yaya, na yeko yebisayo, le temps est proche. Air est coquille déjà, air est coquille. Oye sengeli, tout ça la réflexion, tout kanisa, tout réfléchir à propos ya ba vie na biso. Yaya, tina nini yona ndeko wana, oyo yebi, ndeko wana, tine lobo lobana ate. Oka mwe, peut-être kwa yo zana koto ya zana kisasa bo solola ate. So kuto mwoni apel na yo kote na reponde. Yaya, o gade rankini wana timu koloni, l'état est proche. Moutumo pa ososola na oye pse l'état est proche. Bible lobi, so kyo yo ki mongongo na Yesu Masiya Nazareth. Kwandiksi motema na yote. Mungongo wa Yesu Masiya Nazareth eyoka na kananzela basali na ye na maloba na nzamba. Na yeko bonde la tata moko, yaya moko, ndeko moko, yaya mbongo note ndeko cha olola. Mbongo na yote koko cha olola. Atosa na bakonti na banki, yaya otika bakonti wana, ukumona petetwe otape sipliante, oyo kuyuko ya soki yo zate, mbongo wana baobloke amu. Esko zon realiza amu? Loko la mbongo wana ota na banki, oyebia mkaka yomoko. Oyebia mkaka yomoko. Soki yo zate mutamuso akobe msa mbongo na konti na yote. Ota sipliante soki yo zate mutuaya. Me yebaka mkolo kufa, eko tika la mbongo batumusu baobeneficie na mbongo. Mais il y a un peu de temps, et il y a un peu de temps, il y a un peu de temps et comme proche. Dans le temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de profondeur et d'enseignement. Dans le temps, il y a Apocalypse. Apocalypse est une révélation de Jean-Baptiste. Jean-Baptiste était Jean-disciple. Jean-disciple est un disciple où Yesu alinga kiming. Ce qui Yesu azo teya, azo vanda. Na ba kwisi ya Yesu. Azuma na tolo ya Yesu. Kwa azwa ba revelation. Bible lobi Apocalypse. Eza Apocalypse ya Jean. Na il ya Patmos. Kuna tango miswe kufiye. Ne azwa ki ba revelation oyu. E bongo na zo tanga na Apocalypse chapitre 14. Verset 13. Totangi na kombo na Yesu Masiya. Et j'entendis du ciel une voix qui disait, écris, errez dès à présent les morts qui meurent dans le Seigneur. Oui, dit l'Esprit, afin qu'ils se reposent de leurs travaux, car leurs œuvres les suivent. Wana Jean Moutazoloba, Zambazoueb, c'est comment? Esengo na bato oyo ndenge tay komi pene pene oyo oba okufa kati na Yesu oyo ba okufa Yesu Masiya za mukonzi na bango oba okufa yaya ozawana osala ba ambiance belé même Yesu Masiya Nazareth nanu o accepta ye na vie na yote lokwa mukonzi pe mobikisi.
peut-être combien de chrétiens, soi-disant chrétiens, actuellement, combien de chrétiens le lot, Bible lobi ya mutu mususu, mais oyo lobi azalaki musala ya Nzambe ata yo monika koya ki lelo, mais ozana droit ya otala nidité na yete. Lokola chrétien oyo aza bien enseigné okio tala mote. Pourquoi? Parce qu'il na sima nidité wana e meme la oma kambe bele. Bien aimé, biloko wana nyonso bato bazokoma modi sans le savoir. Ya on a émission déjà na oyo émission passant. Soko yebi ko tala ba video ndenge wana bien aimé Luka nzamba limbisa sala repentance yebi sanza mena mona ke lokoyo e pesa ki gloire limbisa mba bien aimé na moni Saul akoué isami Bible lobi nzamba rejeté mais tant au soda moko azale ko mi 10 sangam na bomi Saul David a lobi bukanga e boko bomaye pona nini ata azala ki rejeté mais azala ki wè de l'Éternel o ya pakwa maka lobi ata le lo za rejeté yo ko iko se monke na yete bien aimé ba effet nyonso wana diable azo salango diable azo multiplier ba effort ebele ya ona émission yaya foko sambela ebele pona basala ya Nzambe kozala ka wana toze la kokwe ya basala ya Nzambe mais sambela ka indexé daka pona basala ya Nzambe. Mais les lobes te mêlent pas comment on sera pourquoi y'a battu mes sous. Mais bien aimé, le Congo n'a pas écouté Bissayo. Le temps est proche. Yesu mko musus aleli, aleli, aleli. Alors, est-ce que tant on a osonga, tant on t'a écouté, est-ce que nous coûte à battre pour dire ma bazarasson à mon kilo? Pour actuellement, bas chrétien, bas comme pour côté, bas fertilité, bas pagan, bas chrétien, les lobes. Bako no kote na ba fertilité ya ba pagan. O bona chrétien mais chrétien mutelboso azo partager ba vidéo moko ezanga tina. Bible lobi erré dès à présent le mort en Christ. Et sengo na bato o bazo kufa kati na Yesu Masia. Pourtant o bazo kufa kati na Yesu Masia, misala o zo sala na mukili ya ngwe kolanda yo. Ya ya musala ni yo sala na mukili. Ya romela masanga ya ba boîte de nuit oyo zalaka na boîte de nuit peut-être lala na boîte de nuit e okufa musala wana ne landayo ya ya musala nini ko landayo ya cigarette mesanga ko mela enyos moli mo cigarette e lata yo tikarate okoma ozwa ba raison pona ngo ya ya même batumo batomba salive cigarette ba komaka bien ba le fumer est préjudiciable à la santé. Il y a eu détruit vie na yo et so détruit vie na yo so musala nini o elanda yo misala nini o ekolanda yo pourtant e komi kokoma pembe tala bando botama tala ajuza na ngolelo mais ozo pesa vie na yo pa Nzambe te ozo se la jour nini o pesa vie na yo ozo se la mokolo nini o pesa vie na yo yaya so ko pesi vie na yo te lelo yebaka ezala kota lobi. Oye biso yi mutakufi mutoyo alela kabole kabatu nyonso eza ye moko mowei pona nini mowei soki akufi na ba enseignement to zwaka na makabwa na domaine ya délivrance to ye biango soki mutakufi akenda na mbala moko te esprit na ye esionaka tout autour omona bazo lela mutu abatie na cercueil mais ye moko mowei aza pembeni wana azole la surtout soka kufaki na Yesu te omona alali likola cercueil na ye yango omona na doctrine moko na boy kotanga kombo doctrine wana avaba kota cercueil na kati église bayaka no na mai babambaka pona nini yona bomoto boyo yebate ezaka pona ko bengana esprit o elali likola sine
y a cercueil. Donc esprit mutuel de Van Nicolas cercueil. Des pères qui sont à côté bongo à déranger ma camboibele. Bakobana mukobamba mai pour ba longo l'esprit wana akima pour ba kota nzoto pamba. On remarque que mutale la kamingi isa d'abord yemo mouwe. Peut-être par exemple le pasteur a Oteya. Akoye pa pasteur a yambaya yambisata Yesu mais isa tota. Isa tota. Poye sa koufi. Bien aimé, cause la liwate. Cause la pété au coma gravement malade pour banda au senga au secours en Zambe. Mais tant que ça n'a pas bon mot, n'a yoko rappelé de komoko. Oya sa na lito y moko spirituel à comprendre que le temps est proche. Le temps est proche, ma kamba ma paix est comme une ébélé. Tala le lo virus ou ebimi. Yaya yoba no botama au kolo yemi virus ouana. Et ça, il y a un peu de temps dans Matthieu chapitre 24, au moins, il y a un signe, et globalement, au moins, la nation, il y a une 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 nation, il y a virus est bimi, il y a 800, 500 personnes par jour. Et virus, il y a épargné. Mais yo zo zelo pe sa vie na yo mokoloni. Ero komi a la gonyo, yo kata mouté mokomi o luka basa l'anzambe, ba bonde la pona yo yaya. Yaya to okufa. Me loko za nesese, tango za na bon moyo za anvi, pe sa bon moyo na yo, bon moyo na yo pa Yesu Masiya l'anzambet. Soko ko pe sa bon moyo na yo te, e za la pasi po na vie na yo. Moto o ezo zela yo ya de felo yaya soki obongwani te ezala pasi oza wana ti lelo oza ozobika ka via mabe oza wana ti lelo eza na bato mosusu boloba na kate me oloba oza chrétien oloba oza chrétien oza chrétien peut-être oza na protocole l'église peut-être oza chantre peut-être oza pasteur. Mais au-t-il le lot dans le répertoire à vie na yo, et ça peut n'abattre nous sous le baranga na otika au lobby ça a été. Yaya, omi kosa, qui protocole tende kota olola, qui musale nzambe tende kota olola, koyemba tende kota olola. Mais Bible le lobby recherche la paix et la sanctification avec tout le monde, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Atosa pasteur moko ya nguya. Mais ce qui a un problème, il y a un problème, il y a un comportement, bien aimé, il y a un problème. Je vais interpeller maman Moko. Il y a un problème, il y a un problème, il y a un problème. Peut-être que maman a un problème, pour qu'il soit disant ça. Mais il y a un problème, il y a un problème. Et c'est le côté de son enfant. Mais je vous rappelle que vous avez dit que vous avez dit soki vous avez dit que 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 vous mobali oyo aboti sayubana bana ozala bana ndako mobali oyo aboti sayo ata bokabwana me bolobana nsute ti lelo yaya po ani kokanga kanga bavi na yo boye luka kimia na mutu nyonso tika makala moto ozala na mutu na ye Yesu okia kolobisa yo te me yo ata mbote pesa ye lobisa ye yaya opeldre loko te ekomama yo mpe te na elongi ke ye mutu abandaki ye bambote rien. Yo lukande kokonza likolo poso ke okufi yaya liwezo lobate na so loba yaya koluka raison te oyi mutase te yaya lukande kokonza likolo yo banda ye soko kobanda ye na so repete yaya na biso koko bandela ye ekomamate le temps est proche yaya titango nini yo ko demere na makambo wana titango nini vina yo ko zalaka vi wana. Qui nous le loba, batte à yonengeni yaya, batte à yonengeni. Osana barankine partout na batu, nano bongi satin, yaya. O perdre na mokili, o perdre soubo kondanzambe. Luka o arrange, osana kimia, osana pedike. Ce qui le lo yesu masi a zongi, o yebi kenaza a lèse na okota lola.
Mais ça, là, mususu, même si on a dit que les gens ne sont pas en train de vivre une vie qui est en train de se faire. Et ça, on a dit que les gens vivent dans la vieille Kobo. Ils vivent dans la vieille Kobo, ils vivent dans la vieille Kobo. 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 Ils vivent Likolo bilo kwa mokili oyo o père bienfait na yo yaya na ote yayo bénédiction po ezali pamboli nzamba linga tozwa bénédiction mokili oyo mais na ola ki so penzela lola po soki otel ka bénédiction so lola ye o raté lola mais soki o bongisi na nzambe o kozwa na siècle présent tango lola ko ya o ko pambwa mape ozawana na yebite ozawana ozawana o yebi vi na yo nengo benango. Peut-être que nous avons déjà commis une cote, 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 une Na on rappelle yo ke oyebi chou obotama o fetara même ba anniversaire na yo ngana ute ko fete yanga na février na yebi ke na botama le 2 février même ko na kufa yaya na yebite ya moza na tina ozan obligé yaya tika na yebiso oza obligé ya komilengela po yebitangote yaya oyebitangote ta komi ma b est-ce que natir yango moko ezo enseigner le côté oyoka koto virus e bimi oyoka koto babomi batu oyoka koto kuluna oyoka koto na poto ngolkale zalaka ya bien yaya mais orondi mangana yo ke poto lelo pe beba nango lelo batu za poto pe ba souffrir vie komi passe eza batu so ba olela bazonga même ki sasa oh erosalen na ki sasa monel lokola poto eza bien kuna ndena ozwa vie au commune à Poto Mondeke, Madame Nasson, Madame Gisasa, Yaya Koluka, Kouele, la one is à Tinate, où est-ce nécessaire? Est-ce à Lausanne à Poto? Est-ce à Lausanne à Gisasa? Lukande l'Onyanzambe, Milengela, Poye Soumassia, Likozonga Karamingite, Ayo Puto Lolengeni, où est-ce nécessaire, Yangoana? Oh, nous c'est Tikaliza, Mogu Konja, Nikolote, et Zamilo Kama Bele, Aw. Bible Lobike servira-t-il à un homme de gagner tout le monde? Ce qui a perdu l'âme, yaya, ce qui a perdu l'âme, c'est la passe. La Bible nous dit, hérédez à présent les morts qui meurent dans le Seigneur. Yaya, et Seigneur, c'est ce qui a perdu l'âme. Mais tu as perdu l'âme, misala na biso, côté ya na biso, misala malamu, ela na biso. Yaya, est-ce que misala nini ya yo, ya malamu kwe kola na yo. Misala nini ya malamu. Et osa wana peut-être, osa, soko tali bilan ya vina yo, nanu sala malamu te, yo o kriyaka ba problem na batu. Kombye de mabala batu kabolisa. Osa wana ba foya batu e kabwa na pona yo. Eza na batu mtu mso akufa akose na yo. Oyebi ya mobien. Eza na batu mso su vina ba ngo lewe so beba me akose na yo. Yaya bongisa ko yaya. Na obo ndela yo bongisa po tan yo kende. Tain so kende, kose la lobi te, le lo za ya yo, men lobi za ya yo te. Na o te ya yo parol pi, po natali sa yo ke bi lobo nyo so ko yuko sala. Yaya, oki ope sa ba don ya minene, na ba ofelina. Oki ope sa ba vev, oki o sala nenge nyo so ko yuko sala. Men so ko yebi Yesu Masiya na bobo ina yo te, eza pasi. So ki ope si vi na yo na nzambe te, eza pasi. Po misala nini kolanda yo? Misala e kolanda yo nini? Yabo isengilo milengela bongi sama yaya na te ya yondengini na yebisa yonini eloko leki nyonso eza bokonza likolo bokonza likolo nde tozana ngoposa c'est vrai oso se pumone okende musala osala boipo o gagner mbongo eza bilo wa mokili oyo est-ce que si aussi o se pumona pona musala nzamba et si aussi o se pumona pona royaume a likolo ou bien otala ka biloko ya mokili oyo. Yaya na yo rappele que nyonso etikala. Etikala. Na mona muta otambwa na jeep akufi na vola tikala. Na mona muta za ba imeble atikala. Batu musu yaya so okufi okenta. Ata soulier oto lata okena moto okena ba chaussette apamba. Okena ba chaussette.
peut-être on couvre qui mis soit fumba ma babo soit mis soit tio ba col ba kangi à mon amakasi na mona mutum soit couvre mon okoye karamate ba kangi à mon asinga yaya nzoto e loko pamba ndeko moka lobi na osala ni po na nzoto oyo na lati sango me pesa o mexite o meli sango masanga nzoto na yo wana me ko peso mexite o lati sango bilamba cher ba grief et peso mexite o koti sango ba boîte de nuit me yema iko peso mexite o koko botola basi ya batu na nzoto wana poza boga po batu balanda ka yo basi balanda o botola basi ya batu combien mais yeba ke nzoto ane peso mexite o botola mibale ya batu poza mwa sikitoko mais yeba nzoto ane peso o mexite li fe le zoze la yo o sala makambo o peso yo nzambe lokumu te mais yeba ka ezala mukolo moko nzamba ozonga Yesu Masiya Nazareta ozonga ao benga one sambisele oyo nyonso ya mabe osala na mukili oyo nzamba osambisa yo bible ke pli loin elobi meme maloba oto bimisaka tokozala jije nambo tokozala jije nzamba osambisa biso olingo linga te nzamba osambisa yo me loko eza mutuya na bondeli yo yaya milengela milengela po yebi tango te milengela po yebi jour te jour oyebi te Combien de bateaux ont la crise cardiaque ba kufi? Combien de bateaux ont été tombés la bétine ba kufi? Mutu mususa bimayi na tongo. Ba pesa sango ki kufi. Yaya, liwe swa ka mutu bautu. Atolo bingana na bali te liwe yate e banga yote. Atolo bingana na boti te liwa ko yate e ko banga yote. Na moni mutazo luka ko bota na mokili oyo, na zo luka bo ko nzambe te. Na moni mutazo sala ba sacrifice. Ponzamba pese bana me abosa ni kosala sacrifice pona bokonza likolo weza mutuya towele la bokonza likolo na moni muta osala sacrifice ka pozo mukanda abwaki bangunda ndenge nyonso poka kazwa mukanda me abosa ni kosala sacrifice pona za abosa ni na moni muta zwi kisi ateza kalawa po botola eloko abantu po botola mobali abantu me abosa ni ko botola Bokonza likolo Bible lobi bokonza likolo eza pona ba viola o nde ba wele laka abosa ni ko wele la bokonza likolo mazo wele laka mobali abato bien aimé sote te yoka li pambo lito l'action zela lola te za la passe et sengonange za la un jour yum to zo yoka nga to kuta pe na mboka tata to loba et sengona biso ba eba longi biso ba eto longi et sengona biso Kabwana na mabeya ya. Kabwana na eloko nyonso etawe barrage. Kabwana leta e poche. Kabwana yaya. Omonika eloko ekangama yo okoka kotika lisumu wana te. Yebisa nzamba peso makasi. Bo kabwana yo. Yebisa nzambe. Peut-être oza wano oza pe divorce. Me obala deja. Oza divorce me ozwa sou mwasi. Me ozo vivre na vie mabe. Luka o prepare likolo na yo, o prepare royaume ya nzambe, o prepare bokonza likolo. Ko wele la libale eza o mabete, eza bilo a mokili oyo, men lola, eko za landenge. Eza mutu mususu bie ne meda le seigneur ozo landangaye. Ozo landangaye, o tika mwasi oyo bala yo officiellement, mokon, okenda okota libala quelque part, ozo landangaye. Moi si na yo o bala officiellement la terre alliance o sundola le loi zo lela o kenda o kote ni bala kote mususu me yeba ke nzambe wana amona kayo soki o bongoli motema te ya yali feluze la pozo vivre na vie ikobo o pesa raisonni ataza mabe bo bongisa li bala za pour les meilleurs et pour les pires diable est tellement yebi ango azo koti sa ba problème na ba foyer Le loba foyer komi kitoko te mutu mususu atali vina ye maya miso eso kita. Vina ye azo kopete ozana mwasi o peut-être oboti na mobali ya liboso oboti na mobali ya mibale oboti na mobali ya misatu na ebite ya defozo mitu na vina ngezo kende wapi. Me vanda atali la nzambe yebisa nzambe trop c'est trop cette fois-ci na za besoin ya volonté na yue salama na vina ngayi. Me pona nini ozo se distraire pona nini yaya. Pona nini ndeko na nga mwasi pona nini ndeko na nga mobali osomi koti sa ba distraction ta ya nzambe komi deja to luka elongi ya nzambe to komi na moma ya repo yesu masi ya kalamini te azozonga le temps est proche era kozonga to yebite na 12h na 13h to yebite
Mais tika na yebisa yo, ernion sozo yo kaka liwa ya mutu. Yebaka ke nzamba zo interpele yo, ke yope oko lala loko la yalani, meko lala ya yo, so na yo eko zalandenge nini. Tango yo ko lala oko zalandenge nini. Bien aimé, il faut soit temps ya réflexion. Otu na nzambe, est-ce que nga réellement na okota lola? Est-ce que nga vraiment na okota lola? Soki lelo zongi, est-ce que vraiment na omona kebu? Yaya, est-ce que nzamba okuto na hotel te yaya na ngaye? Est-ce que nzamba okuta ona bar te? Est-ce que nzamba okuta yo na koyiba biloko bat na ba magasin te? Est-ce que nzamba okuta yo kana mobali ya bato vanda na ye wana? Est-ce que nzamba okuta yo tina mwasa bato vanda na ye? Est-ce que nzamba okuta yo te na makambo mabe na kindumba? Est-ce que nzamba okuta yo te na vie ya cigarette bien-aimé? Chance vie na yo s'il vous plaît. Changez conduite na yo, l'état est proche. Na bonde lio na bolingo nzambe, na bonde lio ngai ndeko na yo, leki na yo, leki na yo, leki na yo, mwana na yo, na yebisio l'état est proche. Yoka, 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 yoka. Nzamba zana posa na yo, nzamba zana posa na yo. Azate, azana alingite otika mokilio na lelenge wana. Na lingi o chance conduite na yo. Soko moni ke lisumu mokwe kangama yo via masanga ya kindumba obotula mwasa bato so vivre na vimwa ekobo. Soko moni ke viwane kangama yo oko ka otika mbote uza abezwa priere. Ya ya toza ba umbu, toza wana. Ba nimeona biso ezala kangana po toza ba umbu, toza ba umbu. Benga biso to sunga yo na priere. Soko soko kwa uzwa decision te to sunga yo. So pe na oyamba Yesu na bomo ina ote toko sunga yo oyamba Yesu masia. O chance vina yo, o chance vina yo. Iba numero na biso ezawana, o benga biso ozwa biso. Tika nzamba lola, Jesus Christ ya Nazareth, o azanzamba solo. Alendisa mutu moko o alandinga na mama oyo. Alendisa yo mutu landinga, na ebi kozana problem mo ekangi yo. Me alendisa mutema na yo. Oza la konveki na likambo na uto yebisa yo, o chance vina yo. Pe nzambe wana. Un grand merci à notre Père, le pasteur de la foi. Oh, bisous tous à bas, nous avons ensemble à Colonaïe. Tikanzamba Pambola, papa. Un grand merci à Binonio Sobana et Réobot. Un grand merci à Binonio Sobana et Réobot. Tout le monde qui déjà va Bible Yaki, va Bible Zawana, au Tindaki, va Bible, au Sepelaki, tout ça la évangélisation, Kokendo Kabola, va Bible, na ba prison, na ba hôpitaux. Pourquoi pas na ba ofelina bo sepela ki tozana ba bible o eza déjà disponible o ekoma ki et eza déjà 100 bible o tozana ngo 100 bible to kabola na ba prison na ba hôpital na ebike nzambe wana mutu nyoso oyo abimise mbongo na ye po atinda bible wana tika nzamba pambola yo akanisa yo esika wapi yo kokai kosala evangelisation te me na nzela bible na yo ata moyibi moko atangi bible ya bomoli motema nzambe wana akanisa yo mokola suka tika nzamba pambola bino nyoso ozalaki ebele mpona olanda esclave ya yesu masia moumbwa pamba oyo aza na eloko te liboso na bino bampate. Un grand merci à Bino Nyoso, Tikanzamba Lola, Jésus-Christ de Nazareth, Oazanzamba Tata Namso de la foi, ceux qui ont zongité, Tokuten Soumikolmizani Kouya, bye.